baosambisa ye na tribunal militaire. Donc Olive Lembe Kabila baosambisa ye na justice militaire parce que bato batangi ye nakopesa ba image soki yo nde ozangi ba image je vais te le donner après. Si ça en a une émission, le Congo est en danger, madame. Le Congo est en danger. Oui. Ni ne quoi ici. Mais les roseaux là qui s'abattent là, bah autant la mindu qui wana. Yo demande que battre baza kimia. Les bazo kanga batoma boma na ba 50 000 $ na luketu. Ozo mona ye azana ba téléphone azana ba mindu ki na ba sac. Yo moni ki mboka za kimia. Congo. Ngana yebi nini na kopesa information ngati. Na yo sabato en tête. C'est normal te batwana ndenge bavandi wana. Mais l'air pe ekei. L'air babandi vérification. Bo monite ke babandi kokuta bango na ba maboke ya ba dollar na ba téléphone ya sika. Moto aliboma na téléphone azo solola na nani ba béret bleu. Mais béret bleu na armée na forces armées de la République démocratique du Congo FARDC. Banani balataka ba béret bleu. Force aérienne. John Numbi azaki force aérienne. Ibongo toboko mona John Numbi akoko zala azali ya politique akoko se retrouver na kati. Wa pe bino boko komi kokota so mo li. L'air yozolo basiko ke azaki autorité morale. Mais ya yebi kaza sodat. Ayebi kaza politique. Mais ndenge nini yake kozala autorité morale ya Anadek. Sur votre chaîne Easy Télévision, Easy Télévision, Easy News Télévision, et que vous avez belé. Babi boso wana ba image ya didune mamwesha toujours nda benda ngo kitoko makasi. Babi malgré mikolo ba lunette ezate ebukana mwanda mbuka mingi te beba tozonga na bisoka lisusu to forcer komona netika to mona rachula caramel te meto mona na ba image ni sur Carton News Télévision. Tozongi souvent pa na bino. Quand tu me sens à débattre na bino to yawa poto kolobela nini ba bio masola politique tozana mutolo ba kitoko makasi na bi que ton atanga ko mo Charlie Kadima eska bozana ndako benga na déjà bovandaka déjà po bi que non lo ba tellement kitoko mingi bi Charlie Kadima mwana batu ya lo ba na mingi te malo ba ka bo solo abi so ko lo ba mingi buzo ba lo ba te me bo solo ne komone à qui je dis bonjour Charlie Kadima. Bonjour Jocelyne Moussa. Boni santé. Ndenge nzamba ko songa biso. Boko yoka malgré Covid, malgré couvre-feu, Charlie Kadima bien ali belelo to kolobela tio nini ya likambo ya couvre-feu, peuple congolais a kolela lobi ba mesure bazui pona couvre-feu ya solo ezali penda malamu mingi te ba ko yoka pasi surtout bande kona bisa tchango lobi tozalaki na rachula caramel na tchango déjà na 20h 21h ezalaki yombe mbeto ndimite ke na ngambo ya tchango couvre-feu wana ya solo esimbaka toko ke na ngambo wapi to komona bande kona bisa FCC kuna mbutu ekoti béret bleu, béret rouge. Charlie Kadima. Je pars dire un bonjour à mon papa chéri, mon papa d'amour, Cléo Kaléou. Ma vraiment abonné numéro 1. Il y a une télévision. Pourquoi oublier maman ma chérie, maman Delmo, nous sommes tous dans la cage, nous n'allons pas dans ma case, matin à maman té. Hein, on a peut-être le belaming parce que on a peut-être normal. Hein, babi maman Delmo. Moi c'est mbinga wa temi liboso na bino eza po ya memenga 9 mois na libumu pona bima boué ka mingi te bobanga te bo mona na Easy Télévision à toute la famille Kaleo la famille Kenda et Nikomba les grands designers na ngambo Turquie to pese ba bizu ya mingi to meka pe ko lobela na ma solo ya mboka Charlie Kadima couvre-feu à Kinshasa bande kwa chango ba kolela et ko simba vraiment te distance na bango transport bobongisi te ba bis ou te yaki soki botango na garage to ko ibate nini ya solo ekoleka boko te bandeko na pasi ya motino oyo bato bakomi ko tambolo be makolo muscle nzoto pasi yango décembre yango falaki ba fetango kala ba eta oyo. Oui, merci pour la motuna na couvre-feu. Couvre-feu ezali ba mesure oyo l'État azui pour la prévention sanitaire. Tokomi na deuxième vague il y a corona.
Soko balobaki ba confiné totalement. Elingaki epesa pasi koleka. Bakangana moyi na butu. Mais na bandi na l'état ko banza ke peuple azali ko vivre au jour le jour et esengeli bana bazwa eloko kolia pour maman ça la mouvement il faut moi eloko boye na bandi yango wana nde bakei na koloba ke to posséder na couvre-feu, c'est-à-dire ebanda plus tard na butu 21h. Parce que ce que vous avez yoka, au moment où Angleterre a commis zone rouge. Donc bazozonga on a confinement total. Na mo mboka Charlie Kadi matin beaucoup le babongo que nous ezali pona ba raison secrétaire le biata papier bedi en direct na soit de sikazali siko ba raison sanitaire wana moi boende bato ba ko kutana kana wenze na zando ba ko tutana ka donc ezali te kaka na 21 ans eske bandi kasi soko bakangi par exemple na butu na moi bon c'est pela to bo lela lisusu parce que soki bazui kaka observation ya butu ezali justement pour na ko épargner bino bolela ke ba confiner bino lisusu ti yango batiki moi siko na butongo ba observer ba nani poto oye ba tili mango chozo kama mde Charlie Kadi mazolo ba concentre ba nani observation d'abord ezali ya bino batu te bato yo balobi moto na moto azana ndako na ye bokabona na butu. Mais batikeli bino moi po bozana ba activité ya kosala na moi. Mais na butu zande kotaka te. Donc kotaka na ndako te. Et bon bandeko ba bimisaka moi mesa moi 17h, moi 20h, moi 18h. Ndeko wana abando bimisa mesa na ye 6h. Po akotsa yango 21h. Olia bimisaka so na 17h ou bien olia bimisaka 20h. Bon watikala kana butu ti libanda. Charlie Kadi malobi ezali pona ba raison sanitaire mais to ko ka suba nungu ekoleka kaka parce que biso to tambola pembe na peuple congolais te to luka obeto yeba oyo ezali souci ya peuple congolais souci na ezali nini po biso ndito memaka sangongo epa bato ba konzo bataka biso bato ba kamera vraiment ya solo mboka o to ka kiawa ke non bozaki na posa kote maboko ba infiltrer ba kote be na mboka ba bi ba mai balobe ba nanyo to kina ba nanyo ba ndeko be ba infiltrer ba kote be na mboka elonga ke so wane koma ya solo ezali vraiment to comprendre ya solo but ya couvre-feu opo Congolais ako bulunga na ko ebate bokanga ba infiltrer ba kote na mboka to pene ya so ezali pona maso pona maladie en tout cas to kondima te po chaque jour le lenga maladie ko kaboma awa kaka musika non loi e pa ina yo ato komona mbutu donc encore bato ba ko tutana mi masque écoute bato ba ko lata souti to ba but vraiment vraiment ça original ya couvre-feu ezali ni non mais couvre-feu balobi couvre-feu ça sanitaire mais les rozolo ba makambo ya ba infiltrer ba maboma oyo bakomi kotambola na Kinshasa ngai na lobaki yango dernièrement na kulutu na ngai lokwa kanza le tokutana na ya Pascal na pesi yo mbote pa yozali moko tokutani na ye na solo lile na yebisi nga na bi kulutu na moni ya ça ne va pas na mboka bi na nini na yebisi nga na bi maboma mibale ya mibali bavanda place mote po babundaka soko moni maboma mibale ya mibali bavandi place moko c'est que bah moi c'est mobali. OK. Ah. Ça c'est connu na principe universel. Mais ce qui moni batu ya ba ko confirmer ya solo ba infiltrer bazali ba kote na ya solo ba infiltrer ba kote na mboka. Mais yo tali ba image te. Ou bien au moni nanu te. Ba kangi batu na ba mbongo. Ngai na leki liboso ya lycée Kabambar. Entre Kassavubu na direction Elandi, c'est-à-dire tronçon il y a Saint-Pierre de Garçon na lycée Kabambar. Na compté 5 fous. Ya mibali. Banda coin il y a Saint-Pierre de Garçon. Ti kobima coin oya kokende pa roi de Kao. 5 fous. Même si chauffeur telimsanga. Nini nga bikitsanga na monelo mo ya normal te na kiti
nazongi penda na bandu tala na l'équipe enda pembeni na bango na otala penda na tala penda bani ba ko compter bango papa 5 na vie normal te que 5 fou ba vanda place moko boye wa ba ko sona ba code parce que ça normal te ba tamaboma ba vanda ka déjà mi balé te 2 ba vanda te oyo sima nango komona mwa bato 5 maboma nilo koni la kisako ke ba vanda escamot te o sala ki nini non mais l'air des gens nga na moni bongo nga na yebi nini na kopesa information na ngati na yesa bato tete eza normal te bato wana ndenge bavandi wana mais l'air pe ekei l'air babandi vérification bomoni te ke babandi kokuta bango na bamaboke ya badollar na batelefone ya sika moto aliboma na telefone azosolola na nani maboke ya dollar asalaka wapi azu yango wapi avivaka wana ndenge nini bakuti ba misusu na ba armet donc ezalaki eloko oyo bazalaki déjà ko préparer pona kotia moto na mboka soki sikoyo couvre-feu sanitaire ekoki ko servir d'une pierre deux coups et de manière à ce que ba aménager pe et pas ya bato maboma wana na bandi congolais nde aza avantageux parce que insécurité oyo ilingaki ezala instauré na bato wana ya maboma ilingaki lisusu ko permettre na congolais te oyo azosenga balongola couvre-feu na 21h akoka kovanda libanda ti 22h elinga koka suste parlant na bato maboma oyo tomeka kozonga non si moment mukie ndeko Charlie Kadima na ebite sokoza ko se souvenir sous na ndeko babengi chez Deon Kyungu oko se souvenir ndeko babengi chez Deon Kyungu na ko senga moment mukie de ma weja a balancer biso juste non image oyo olanda yango tomeka mpe kozonga sous na plateau na biso en avant, main. Ukate mambo. Chunga mtanga eko na chunga wakati nene ya. Etazini kuya mkatanga Ukate mambo. Chunga mtanga eko na chunga wakati nene ya. Kuya mkatanga ukate mambo. Nasonzini kuya mukatanga ukate mambo Chungu mutanga eko na chunga wakati nene ya Kuya mukatanga Nasonzini kuya mukatanga ukate mambo Chungu mutanga eko na chunga wakati nene ya Nashonzini kuya mukatanga ukate mambo Chungu mutanga eko na chunga Tujifilme, wananifilme na mimi nakufilme. Nashonzini kuya mukatanga ukate mambo Chungu mutanga eko na chunga wakati nene Nasozini kuya mkatanga ukate mambo Chungu mutanga eko na chunga wakati nene Nasozini kuya mkatanga ukate mambo Chungu mutanga eko na chunga wakati nene Nasozini kuya mkatanga ukate mambo Chungu mutanga eko na chunga wakati nene Nasozini kuya mkatanga ukate mambo Chungu mutanga eko na chunga wakati nene Nasozini kuya mkatanga ukate mambo Chungu mutanga eko na chunga wakati nene Nasonzini kuya mkatanga ukate mambo Chungu mutanga eko na chunga wakati nene yango na soko ozali muto yo krape moi 4 langues nationales chez Deon Kyungu
akenda wapi porte disparu to komona video eko apparaître bato ba ko yemba bato ba ko benga union bato ba ko benga ba ko belela ya solo wana Nations Unies ba ya poete ngonga ngo ebelemi nini ekoleka na mboka o to ko comprendre te bolingi bote ya biso nini oyo ezoleka sikoyo ezali makambo oyo ngai na deploraka deja na bandi bandeko ya club de mobutiste bazali kolanda ngai awa na motango na koloba ndeko mbungu mwanda Oscar ndeko Hervé Nzapa ndeko Lumande Lili bandeko nyonso oyo tozaka na bango Bolenge Alain bato ebele bazolanda ngai na tango oyo nalobaka na bino te le nombre oyo Kabila akati ba province po atia yango 26 ezali nombre ya ba province sécessionniste komaka suto komilika mkoto Kabila na yeba ikake na likambo na suka so komo Kabila fodi mais toalaka na 26 provinces te na 11 bon on a la commission 26 beta lisolo bandeko ba comprendre ah do oya commission 26 siko yo soki na tangi kombo na ye yo ele tout bandeko na biso ya ile pe komaka likambo koto mo afa eza Kabila ekomi 26 nani akomisi 26 Kabila te siko soki to tangi Kabila yo tomboki or que ye muto akomisaki 26 provinces pa province oyo lera akomisaki yango 26 ezalaki ba province sécessionniste nombre ya ba province ya sécession il y a 64, 60. Pour nani? Parce que dans le nombre wana, dans le baki déjà que la province est belée et qu'on vanda, bako structuré yango sur le plan textuel, mais qu'on a ba infrastructure physique pour pouvoir contenir la structure. Tout le monde bamboka mususu ba province mususu otali balagisi yo ministère ya intérieur ya bureau omituni soki wana toilette c'est-à-dire ba province mususu ezali ezana ba siko eko bala na nini na video to komona bandeko ba ko belela ndeko Gédéon Kyungu kasi Gédéon bazana posa ya sécession baka na drapeau moko base babimisa bazaka déjà tina ba maquette ya ba passeport na publié kango période moko na ba réseaux sociaux bazaka déjà na ba maquette ya ba passeport ba oyo pe bazali même na ba passeport na bango wana bazali ngai nazaki même na ba copie ya ba correspondance oyo bango ba correspondaki na bato ya Zambie lelo bato bazo kamwa ndenge nini vice président ya Zambie ya kala azo ya ko se retrouver awa po akendo kutana na Kabila. Okay. Gédéon Kyungu 26 provinces Kabila Zambie mais quand peu comme manuela mo moké wana vidéo to comprendre fungola ka matoyi oyo kangai posa na bango ezali ya kokata katangati mais leur bakati 26 provinces sur le 11 autres ozalaki na 26 et bakisamaki 15 na 15 oyo bakisamaki Kabila muto atiaki ba 15 gouverneurs oyo ya sika. Ok? Na ba gouvernement provincial nango nyonso ezali sous contrôle ya Kabila. Objectif ya Kabila ya lagini. Congo ekomaki lokola pantalon basi ba kati na ba ciseaux. Basi ba kati ya batiki déjà ba fente na ba ciseaux. Ndenge ezali wana ba pesi sikoyo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Chilombo alata lera kolata eko koma lambo parce que ba bando ya kowela na etirette nde pouvoir à chaque fois hier bando simba po bakanga etirette te ba bando benda pantalon donc mboka moko ekatana mboka parce que pantalon déjà ça katana ezaki déjà kokatana Congo basi batiaki ba ciseaux soko landi ba émission na sala kaya liboso na lobaka makambo oyo lelo oyo omoni Gédéon Kyungu en résidence surveillée banane bazako surveiller ba policier ba sécurité ya Katanga bongo lera kimi
abomai mutu te me balobi akimi na bamanduki akimi na bato nyonso akimaki na bango baza wapi seke tokomona mwa baarme bato bakotama na minduki wana bazali ekiro Gédéon Kyungu akendaki na yango balobi Kyungu Mutanda nde nani nde Gédéon te balobi Kyungu Mutanda azozela Nations Unies aya kokata makambo po ngonge koki Nations Unies aya kokata nini parce que bayebi que dans les objectifs de la communauté internationale yende azali na posa que Congo est katana. C'est ça le message qu'ils sont en train de donner. Bato oyo bazali na posa que Congo est katana. Nde ba wana Kyungu azobenga te. Parce que Kyungu ayebi que bato oyo bazalaka na posa que Congo ezala mobimba te. Il faut ekatana. Maintenant, omoni Gédéon Kyungu na Zamba. Mais omoni batu ya anadek te kasi te bande kuna bisa na dek kuna bino ekosala bino mwa esengo te ntango okomona mwa mbutu ekokota na ngambo ya FCC yango nde ekopesaka bino mwa esengo esika bobimisela lomeya mpo boyeba lolenge kani bango kuna bakota mbutu po bomona esika oyo bokopelela te banani bakopelela est-ce que toza na besoin ya komona bango base disputer te biso tozo be ese koma obenjembo na bino bosaki boite po ani eza po bande ko FCC bosaki boite po ani eza po bande ko ya nini bakabiliste basaki bosaki boite po ani Kabila na bato na kabino to mo mbutu ko kota na ngamo FCC nde sengo ko sa pa bino po bige no mo kanyaka tango koleka mo ase bango so bayanga ninga mo na bino bon kanyaka ngo na ebite bana babandolo bakanyaka tisiko muto prouver na kanyaka zana kanda ezoloba makande ezoloba mawana ya solo wana rajula karameti siko babezo ezomona na mte to senga moko abia solo ya yamba kanyaka bon en tout cas tokutana nga na ye soki ya yambaki déjà kanyaka c'est que déjà azana ngona maboko donc kabelo pendam te alakisa ngai na mutu apesaki ye mpo nga na kanga bango mibale okoma soda nazali peuple congolais. Et je ne peux pas permettre que la corruption se fasse dans l'institution mboko ya mboka na ngai. Mokanani komi coordonner Charlie Kadima pour atia maboko na citoyen le quoi. Oh là là, mais la constitution te donne tout le pouvoir, madame. Tout le pouvoir. Oh. Ozo sala ko banga ko so kasi ba congolais on kasi baza modèle na bino. C'est que Congo ngo yokende wapi lobby. Moto ngai oyo azoloba ke ba corrompre ye aya ko justifier ngo liboso na ngai alakisa ngai preuve ya corruption na ye. C'est moi qui interpelle le procureur général de la République pour son arrestation immédiate. Namye na mutu apesaki mbongo. Mais problème na biso zaki wana te. Problème na biso na lobi makambo ya anadek. Anadek asali déclaration. Alongoli Nehemi Mwilanya Shadari Boshabe tout. Bon, Anadek aza parti au sein ya FCC au même titre que PPRD. Nengeni ni ya uzali ko sazarde ko longola ba dirigeant ya PPRD na kati ya FCC. Ba o ya zali ko tanga coordonnateur ya FCC Nehemi Mwilanya nommé par l'autorité morale Joseph Kabila, qui est l'autorité morale du FCC, le patron du PPRD. C'est un sens là? C'est insensé. Mais en soi, au moni batu yana ni pe. Béret rouge, peut te moni bango baleki, ba meki un peu ko démentir. Mais batu ya béret rouge, ba l'équipe PPRD. Ba lobi bazo démentir te. Bazali ko réagir en force pour mettre en garde Anadek na bakonzi na yango na kotanga bakombo ya bakonzi ya PPRD. Mais en soi, qu'est-ce qui se cache en dessous? Ce qui se cache en dessous, c'est seulement les bérets que tu vois. Et pas y Anadek azolo babotala na sima na fond. Bokomona ke ba béret bleu telemi kuna na sima.
ntango obeti kulisolo ya bereble wana tokei tokomona parce que biso tokocircule juste toujours na bainformation tomoni déjà na réseau sociaux ekocircule na likambo ya ndeko na biso mwa mboka John Numbi oyo toyebi bien azali ya solo moto na mapinga ya solo azali ya solo soldat mais tokoyoka kaka na kotambola ata baréseau sociaux tomonaka yango barumeur en quelque sorte ebongaka mpe tosala nini toluka toyeba te mais toyoki kolobaki toyende autorité morale ya bandeko na biso ya NADEC ndeko Charlie Kadima mais quand mpe koexplike yango nanu ozwi yango na baréseau sociaux bazoyebisa yo ke azali autorité morale ya ANADEC kasi yango nazoloba wana lobi epai bato ya ANADEC bazoloba na fond na nsima okomona ke bato batelemi balati baberet bleu mais beret bleu na armée na forces armées de la République démocratique du Congo FARDC banani balataka baberet bleu force aérienne John Numbi azali force aérienne ibongo toboko mona John Numbi akokozala azali ya politique akokoseka na kati wa pe bino bokomi kokota somo molili mais yo zolo basiko ke azali autorité morale mais ya yebi kaza sodat ayebi kaza politique mais ndenge nini yake kozala autorité morale ya ANADEC wana biso mutotindi yepe abino pe kate boluki bo sama magui moko bo former moi liboke moko po bo potaye yango tolobi sikoyo coïncidence oyo esalike réseaux sociaux et lobaki aza autorité morale yango pe mutu esali kaka ke barata baberet bleu toyebi te po baberet bleu toyebi ke ye John Numbi azalaki na force aérienne na ndolo tango afidèle aye azaki na ndolo ok force aérienne balataka beret bleu yango wana symbole na ye ba oyo ape perde bazolata beret rouge mpo na Kabila te Kabila akolata beret rouge mais tout ce qui se passe na se wana elingi kolobani olakisi bato oyo bazotambola kuna bagedeon kyungu bakatakatanga oyo bozali koloba bakatakatanga oyo bazali koloba oyo bozomona bazoleka kuna autorité morale na bango lisusu komona ke doit okoloba mboka eza danger azongisi lisusu autorité morale ya bakatakatanga John Numbi lisusu mais quand mpe konyela na mwa mukie pareil ya Gedeon Kyungu John Numbi nani ayebi yango te bato nyonso bayebi Charlie Kadima okoyeba makambo ozoloba anglais te nazoloba lingala okowela micro te yaso nakopesa yango nalingi kutu nani obotola te nakopesa munoko nazoloba ngai moko nazoyeba munoko oyo nayebi ke nde naoloba bato bazolanda ngai te parrain ya Gedeon Kyungu Mutanda John Numbi ya solo one ba preuve na makambo oyo okoloba nazoloba anglais te baza kuna te baza kuna bazali wapi Gedeon Kyungu to kaka suli solo te tomonika ba video ko circuler baza na zamba video circuler ndenge nini basimbi ba arme de guerre omoni munduki basimbi te basimbi minduki c'est-à-dire bazali na posa ya kosala guerre objectif ya guerre na bango ezali nini sécession bakata katanga kombo na bango ya mwana te bakata katanga yango wana na eko comprendre ti ni bozali koboya mwa mboka le sénateur avec Joseph Kabila Kabangi yake kosa mwa mobembo na ngambo akatanga do boko banga déjà wana boko banga boyina makasi te boko perdre déjà te ni moko ya mboka bon omoni nombre batamboli kasi napesi yo video mosusu yango oyo napesi yo ya suka kasi barepondre bango te zongisa so video wana oyoka réponse réponse yango wana eza wana ya compliqué te mais ceux qui bazali kokanisa ke bazali à mesure ya kotia Congo en feu bazo se tromper largement quoi. Charlie Kadima bobangi ya kokamba mboka malamu ekomi kobangisa bino bokomi koluka bokoma kobimisa mwa makambo epai o bobimisa ba Gedeon Kyungu bobimisa Joseph Kabila Kabange wano soni za ko mangi ya gérance bozo kokamba mboka te lelo botuna kanga question moko awa bato bazali ko recruter na kisoki na Kingabwa basalaka ba marche lelo bakota boloko sans suite bakota boloko sans suite to yebisaka bino kezaki ya Olive Kabila boboya kiti
lelo bakangi Olive bazo interpeller Olive pona nini parce que bakangi bato na est oyo yapesaki nazoloba anglais te yo nano omoni yango te na internet bon yo soki yo omoni ke nga na oluka makambo nde bango baluki nde na Congo nga na oluka makambo na bango te mais le Congo et le Congolais vont réagir na makambo bango baluki na Congo tant mususu bazo kanisa oyebi lelo na ina ezo loko moko tala chef de l'état alongwe na Goma alongwe soki lundi mardi nango Olive Lembe akiti na Beni akiti na Goma babuki prison na Beni na tunaki bino tina lobi omoni teke bakiti na Goma lobi nango prison ebukani na lobaki na bino ozo se rappeler te na émission na bino na lobaki je vous montrais déjà des signes que bamboko na bango ezali siko ko commanditer ba groupe armé na lobi na bino babuki prison na Beni bato babimi quelque temps après bango bazo kanga bato bakangi bango balobi ils étaient alimentés par Olive Lembe. Na kopesa ba interpeller peut-être justice ba ko interpeller te c'est que so bozangi bokasi justice o esengeli interpeller justice obino bomoni na kana nzoto Vital Kamerhe o état de droit obino bobimisa ka Vital Kamerhe ba infraction eko mataka pa bato ba ko saka ba infraction mais lokwa obino bomoni na Vital Kamerhe état de droit ici là ekundama kasi bopesa ka temps na temps bongo bo comprendre musala nini justice au sala et oyo cette fois-ci aux la justice militaire. Mais ce qui va pesi batwa na minduki. Ce qui va lobi Jocelyne Moussa wa pesa ki Charlie Kadima minduki. Bongo bakangi Charlie Kadima tangi Jocelyne Moussa. Jocelyne Moussa ozo zela ki akino samba na parquet civil na tribunal civil. Ba osambi sa na tribunal militaire. Donc, Olive Lembe Kabila Barosambi ça y est na justice militaire. Parce que batu batangiye. Na repère sur ba image. So yonde ozangi ba image. Je vais te le donner après. Aussi ça na une émission na repère ça yo. Bongo o illustraka. Na pesa ka yo pe ba msusu bo illustrate. Bo illustraka ba image. Maweja. Bo illustraka ba image nazo pesa bino ba image po bobomba kate Charlie Kadima Jani Mabunda ngo nazali koloba nan te to Mabunda tozonga te na kotuna okati Mabunda bonde tokoya na bangeleni asalo alongo déjà pour l'intérêt supérieur de la nation. Le Congo est en danger, madame. Le Congo est en danger. Oui. Mais les roseaux là qui s'abattent là ba otambla na minduki wana. Yo zoma na ke bato baza kimia. Les bazo kanga bato maboma na ba $50,000 na luketu. Ozomona ye azana ba téléphone azana ba minduki na basaki. Yo monique mboka zakimia. Oh. Ando yo lokolo zo tamblo zo sepelo zo yana ba nini zo tambla zo chaba micro. Kasi wana lobiti. O abino bovandi kuna. Po bino nyoso mabe mabe oboza bo komona kaso bokoki ko kambate bo tali mabe ya solo FCC mute etie bino mabe. Boko zani mabunda. Oboke consultation. Oh bino wana union sacrée. Na union sacrée boko miko benda na ba ope boko lisa mwaka nyaka boko lisa kanyaka. Charlie Kadima mboka to ko kende wapi? Mboka toko kende na sorti ya gouvernement ya union sacrée, c'est-à-dire union sacrée où ezali ko sala que union sacrée to kozonga na ba champion mbemba na kati o bino botalisa misapi union sacrée to kozonga na ba katumbi na kati mais union sacrée o boko kongola na FCC kozonga na kati gouvernement o bino bobo yaki objectif ya union sacrée ezali que oyo nyonso amiyebi ki azali congolais pe alingisi kawa kosala pona intérêt kaka ya Congo
nanu ya poche na yete ayato sangana pour l'intérêt. Que mboko kokamba makana bato bazaki wana ba ko baluka kasi ko baluka to ko zonga ka isika moko to ko tourner be aussi kamoko. Bon, soki yo kanisi ki tozo tourner chance yango nzela yango. Nzela yango parce que bato ebele lang na lobaki sur la reconfiguration en majorité où il aboutir na nini consultation pour na kozonga ko créer union sacrée. Soki lelo union sacrée échoué et simbité, c'est que reconfiguration en majorité peut et simbité. À ce moment-là, alternative etikali moko na chef de l'État. Etikali nini? Dissolution, il y a parlement. Parce que jusque-là, il accorde encore une chance. Il y a continuera toujours Kolobangabi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilo moment na malamu ya osakanate. Beaucoup misaki po na ngamu na binetu. Mais azola kisana no kaka. Azola ki kasi azola kisaka nanu mutema malamu. Banda ya kutabisa dollar na fait. Ba oyo miyibi ya kala. Ba ya lisusu aspesi bango chance. Na liyebi ke bozali bato au peuple azolinga te. Ayebite. Mais boya bosala siko musala pour l'intérêt ya Congo. Ba oya FCC na coalition. Balakisi ke baka mutema mabe. Yango to boyi. Mais ba oyo balongo FCC pona koya ko rejoindre biso na camp ya union sacrée. Donc batika comportement ya FCC ngambu ya FCC. Bakati sana ngo boyete parce que soki bakati boso balatika posa même pona ko distraire public. Bon to bosa na te to yebate. Bo to yebi bango te. To yebi bango. Bon comportement na bango to komona te. To komona te. Bon l'air to moni bango l'air kutu baki na ngambo ya FCC to moni. Bon l'air ba na ngambo to komona te. To komona. Adage moko sphinx alimentaire za ko beta père alors babi. Abi nanga kadima ngai papa. Alobi opposition eza feta bato mabandi. Ba oyo bakati kovo. Po baka tsana bakosa peuple ke bazaba nzana libandi. Suki ko botela bango na kati ya fete. Omoni? FCC bakosa ki ke bango pe bazui mabandi. Lero to sangani na fete ya mabandi. Suki boti bango tina mandefu. Omoni position bazui? Siko ya wabiso to kati singambu ya union sacrée. Ba oyo balandi biso ba yebisi biso ke ba boti mabandi. So bakati ba kovo. Komi tungisa te. Suki kobota okoya lisusu na yebisi nga na yebi musa omoni suki boti bango tala bango yo. Allez, dégage. Merci beaucoup Charlie Kadima. Charlie Kadima ba oui, qui va bonner encore et ici télévision va linga tellement moi mingi et moi message de revoir na abonné il y a ici télévision. Ba abonné à ici télévision bana mboka bana Congo et pas bozwami. L'armée de la République démocratique du Congo est en mesure aujourd'hui de défendre valablement la République démocratique du Congo. Et j'en suis sûr et convaincu. Les efforts du commandant suprême, il y a forces armées. Moi, la mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ils ont alloué. Congolais vigilance, dénoncer pas ignoce au moni muto, azali alongo banité. Kangaye, yo moko déjà et pas yozali. Wana ningisa okangaye, tia ye maboko place ozali. Soki omoni ke yo moko ko kate benga bato na sepeli na action ya bana kikwiti na landi na moni na sepeli na action ya bana kikwiti bazui bato ebele donc mboka ekengela makana bakolo nango ezali biso donc tozali kosenga na bandeko ya PPRD bandeko ya ANADEC botika kosala biso ba distraction bozo sala biso wana botika kosala biso ba distraction wana et pas soko batiki bino ba beret rouge wana ba bimisika bino na ba beret bleu bino nyonso bo sangani bokuta na foudre ya kosakana te na population na ndimite bosa ata un jour à résistance na ndimite c'est-à-dire so ba zongiseli bino penda
compression ya bulldozer ya peuple na nzela bino kana ba bere na bino ya rouge na ba bere na bino ya bleu bobima na nzela bozoluka bosala désordre entre bino po bopelisa mboka mo ozokanela bango yango bokufaka en cascade boyebaki aa bomoni mpe de kungulu bakobela manduki bokokufa en cascade kande bokufa bokomika kombela bahéros bon eloko si mokende akende ya histoire ekufa ya baterese kapangala bakenda lisolo ekufa bakenda lelo bitumba ya Thérèse Kapangala Roxy Mukendi Etienne Tshisekedi wa Mulumba Armand Tungulu na inatangite na kotanga bazali belé lelo natangi lisusu na kanisi maréchal bitumba ngo ezo continue awa yo kanisi bakufa ba bitumba silaki bawe bakufaki avant Roxy Mukendi ekosila mokolo Congo akozwa kimia pe azui intégrité ya territoire na ye dans toute sa souveraineté. Merci beaucoup à Dede Maweja, merci beaucoup à Charlie Kadima, merci beaucoup à Rachou la Caramel Babi, coordonnatrice par excellence. Merci beaucoup à Tete Moujinga, Sarah Katika, Fidel Kazadi, Debi que vous allez tellement ébélé. Comme on a vous allez en amoter, m'attaquer na mon okoto, tangité, Debi que vous allez belé, tout comme ma toujours, vous partagez l'émission na bino, tous allez ouana, toujours, tout ça bino, ma remarque na bino, et on déblé na psa mikonu surtout. Merci tout le monde na mikolo mikoya.